Bonjour, salut. Franchement, la zangna maloba, franchement. La bien. Gloria. Yo me organiser fête na anniversaire na yo. Zaki jour mon anniversaire na vient na zo. Gloria. Nathalie vidéo no bimambele kaki kuna yo yebite okima yimba. Bon. Moi j'étais pas là. Regarde vers la poto. Mais ceux qui na zalaki l'événement ne leki. Tonga de zoka. Moi je na zalaki l'événement anniversaire wana. Bien na utai poto na utai Paris na beti tour vacances. Tonga to zoka mabe. Comment vous ka vie zoro mabia la bazo beta vie zoro bon vraiment ba boke na mai pas na basi bino ba koni fois tiana ba na libali bozaki combien OK boa vrai mitema mabene bi c'est nous peuple congolais bino yo peuple na kudu ambalo kudu de changer président to ko be Cameroun oh gaay azora Congo amani on kaka. Pour Congolais, on est Congolais. Ma mingi. Vieux aura un colo, vieux aura un jeune garçon. Je suis désolé. Comment vous bête en tout cas, peuple congolais. Bino vous avez niama. Moi, bino peuple congolais, vous avez niama. En plus, si moutou a sali quoi pour vous bête à vieux zoro. Baye balingele boulbongo. Arobima. Arobima là eh. Aroye balarobima. Mais ça passe vraiment. Et ça passe vraiment. Bon, ce qu'on va mettre les bancs dans la moto, c'est comme un bien couffé cassé. Franchement. Aza papa, dans la bana. Bana, il va honorer. Donc, il y a c'est honneur. C'est que papa. Franchement. Moi, je suis un bébé. Je suis un moto. Bon, je suis un maille. Puis, si je suis journaliste, je suis un journaliste. Bon, quand on a fait, c'est un si on explique que les fêtes, tu peux continuer. Les fêtes, tu peux continuer le sous. Fais-vous quand tu as fait. Namoni bateta batukuna memba la simale na roya show. Après si mutola roya bana waseli ba business na nyonso pe comme bongo parce que boke fete ba 26 minutes. Ah Congolais na mboka na ya ke Congo likamuni non, likamuni bino ba Congolais. Yango bozo bonga te na ba vie na bino ba Congolais. Congolais atonga Congolaise. So mon Congolais a bonga fundi. Goutin. Franchement, le paradis vraiment c'est peli na bino ata mukete na ba titre na ba oti alukuta wana oboyebwete mutu atindi ba beta vie zoro soki mo pozala ki wana au moins mende ba beta vie zoro telemi au foot on nzambe no asale le rotin asa te botika ba trafic wana non. Le roi de la forêt n'a limite à routine bateau babetaye. Jamais. Ouais, le roi de la forêt, jamais. Et puis, moi, mouton les qui n'a trafic, ceux qui ne pas zoloba. Oh, papi kakol. Oh, basangana qui n'a boye, nani, mais ceux qui babimi si yo. Ozaka na bila kelimabe. Comment papa batake fêti, à quel anniversaire? A sali soit disait que Hollande surprise pour un jour anniversaire na boka no bete bon heureusement nzamba pe ka bolingo lo mo male ya maloka bi ya malonga pe lekite nzamba bateli e kaka ti bo bete nzamba pe zo batela e ti be batiki wana sala raté ay dada ngwa bana na lo bisa raté ko beta we bi vizora à quel âge we bi âge né bon mitema be peuple congolais boza ma vrai mitema be ba congolais na ba congolaise boza mitema be on mboka na mana yebite oui bon mais ma biso ka bon na bikolo musu ba mais ma biso parce que biso to ba mitema be mo do congolais beta congolais salion asali bino nini problème nini hein voilà les preuves viennent les news des stars asali bino pour niveau ma bon vous avez le banzala ma boumou musala monika kuluna tala ba feti kuluna mboka mo sans charisme en plus si bato bana sima dossier wana boko bima maleme boko bima ko so disant ba bien les news boko bima maleme et ça l'a raté peuple congolais franchement Et ça n'a pas si mauvais, ça n'a pas si mauvais.
tonga to bomana na bino pona tika kuto beta vie zorobo dans la condamné bino nyonso bakoni fiontu bakoni sata na bino nyonso botanga ba classe sikani ni bino ba zoba bino nyonso bozalaki wana botika ba beta vie zoro ay bozo tala na misu bozalaki bozanga mbango pona filmer bozo ba image franchement boka soni. Vous avez combien de journalistes soi-disant qui sont dans la carte de la fête? Si vous avez un et si vous avez il faut vous sentir. C'est n'importe quoi. Il y a ma casse. Il y a ma sauvage. Peuple congolais. Ma sauvage. Ma mboua. Ma niama. Vous avez ma casse. Ma niama. Pour la battre, on a une limite. Aïe qui fait dans le pan à gloire, il faut pas continuer dans la gloire, il va la sécurité. Gloire pas le cas qui fait dans haute gloire. N'a désolé. Gloire faut le cas ta fête, le babundi si vient au bon bimi au tout ni vient zawa pi ben volé le ngene pourquoi tu vient ndako. Bonsoir kufaki. Oui, gloire sali vidéo, oui, vous avez innocent, mambeleki kuna, yo za na piste font les pistes. Mais n'habité, ça il va mettre ma gueule ce qui n'habité, je sais pas. Même nana rose va vie si avant na kiti, tu vas bimana libanda. Pour vivre dans l'ambour en athée. Et un bon en aïe. Azana donc un bon en aïe. Et un bon en aïe dans Congo. Oh, bah diamant vous avez un dengo vraiment sur les bino vraiment. Congo bon à boire Congo. Zéro bête à zéro la nyoka. On bête à zéro le Rwandais. C'est quoi ça? Bah tu comprends ça va Rwandais mon bête sur zéro. Il y a bon vraiment papa va mon colo bon vraiment. Ta gueule. OK? Ça se fait pas. Ah, vous nous coupez que bien tout, vous m'avez qui m'a maman, ça, vous avez un pompier, police, par roya, je sais pas. Bonsoir, pour qui vient battre. Bon, on a mon toit, est-ce que banga on a mon toit, vraiment. Pour le peuple congolais, vous avez. Vous t'aimez ma belle non, vous avez. Hein? Viens, Zoro, vraiment, salibinoni, vraiment bien battre, effectivement, vraiment. Hein, bolingi les boules, esprit nini wana ba congolais, ouais, esprit nini na mutu na bino. Hein? Botika mboka na biso, botika mboka na biso nini? Mboka tuzo boma batu biso na biso. Tuzo boma na biso mboka na biso. Mboka mo sans sécurité. Congolais mtema be congolais mtema be moko na ebite mboka mne bonga ne bwa mtema be na kati mtema na bino. Bolota bilamba mundu mtema na bino. Okela muninga na ozua. Jamais vous n'avez pas bon se plater. Yo ça le fit au cas mine ah bien été mais la samte mon se plater pourquoi ça la kingate mais ça la yo nene mon so tinma za la yukara yote mon so tinma mara abongate na vie et ça va destin na vie mon so tinma marate on a comme patron on a la patron non c'est comme ça sortez s'il te plaît hein ça la raté quand vous rebête ta vie zoro bon pour la nini vous m'appelez congolais vous m'aposez boy nene comment vous abouez hein Boza bwende nini? Hein? Boza bwende nini? Peuple congolais. Boza bwende nini? Vraiment, vraiment, te mama bedongi. Nous te disons que colon on a dit maman est Sony, on a dit Sony aux congolais. Boza bata Sony, boza bandoki. Tellement balabala mon bébé tamuti zanga minda. Balabala zanga no minda. Congo na binoa. Franchement. Vous ne pétez tout pour rien. C'est n'importe quoi. Vous ne pétez la combat ouéra. C'est n'importe quoi. Pour on a tenu le mot que bête vieux zoro. Mais bateau bana si ma franchement ça passé. Moi le mouton m'a sali bon vraiment soko vraiment. On s'arrête mouton vieux zoro et vieux la mouton to et vieux vraiment au foot à l'issue mon au foot en haut. Boza bando ko ne pas kufa. Atika famille na ye. Atika mwasi na bana na ba koko na ye. Ezala raté. Hein? Vous avez des preuves, viens les news. Vous avez des preuves. Pourquoi vous avez mis terme à bébé? Vous avez la bouche de vous au monde. Eh, des dangwa bana. Ezala raté. Faut peut-être vous trouver un nyoka bon. Peut-être un développement congolais. Pour la nini on bon Congo bon raté. Yango ce qui Congo est siri côté est siri na banani. Ba Camerounais besoin. Ngana la maman paradis. Attends, on va combattre dans des désolé, c'est aussi qui est là.
Boya ba ko mangata munu wa ba niama peuple congolais bino so ba niama bino so na mituna bino boza ba fourmité boza ba niama po niama nenga za wana soka yokinza na ko lia mkolo na ye a réfléchir te pa lia mkolo na ye niama obokoli dadango bana bere le poste za munda balobi chaque moment abordé na 3 chercheur dokolo anel ka ballon d'or anti-terreau ils ont raté esprit nini akadaka sisa biloko afeti wana apesi gloire yanga na okondane yo quelque part na okondane quelque part osali vidéo mais comment na feti mwa mbuye mamo esalami bon vieux zoro avandanga na tv auti nord vie sali au surprise faut-il la vie quitte mon nerf vie avant de sali au surprise si déplacement vie faut se réveiller poyebi batusu balinga vie te faut se réveiller déplacement vie yo pesi biso explication na piste milinga soki nini koti danger ya bongo te po bozo vie bo koti ke la palais dia kokima bambangu bongo te a papa mkolo ala gente babi bavandaka na bapoto bakolisaka baspe dia mkolo a papa ala grand-père na bakoko peuple congolais mbalo camerounais même biso ka tokende so camerounais kufi ivoirien tokende ka tito ko comme na Guadeloupe po yo mo congolais na mutema mabe oza vraiment mutema mabe ni na ko sobre internet bino mo kabla bitu mo bozo wela ko filmer ni e mo na make mutu vraiment nenga zawana ke bazo beta ye mais bino boza wana botala bozo kabla ko tuté mutu ba ba téléphone wesh c'est quoi ça vous avez na posa kufa ne bo sepela bozwani ko soki zo kufa ki bozwani parce que la famille na parce que la moitié na la cheval blanche sa tache parce que la bakoko na ye parce que la mwana biso mwana to bala kalate papa na ke vacances ya pasi za mapasi ya ngoma foto ke tina ba Guadeloupe biso foto ke te bongo biso potanke bozo nimela yili fungi mbangu te tanke bozo mutema mabe tanke boyebi nzambe te boye mutema mabe omboka na popo za raga bongo popo souffrir biso kutu gloire à Dieu to ya ba poto am ye solo wana ba gloire à Dieu ba maman paradi ba matana ba poto popo za mutema mabe roba muninga yo sali yo nini pampa vie bata ye feti siko bato bazaka ba feti ba musicien bazalaki ba bo beti ba musicien te point pour les cas des autres vous avez prévu dans les news maintenant les pages là vous de filles à rater pas à vieux zoro on a des filles à rater tout le bango c'est quoi pas à vieux zoro pas à vieux les news tout le bango news et filles à rater pas Joanne elle est pas je me suis des filles à rater dans les vides à ça les binon tata bata mukolo bon ils à la carte wala ki jaloux pala taki chemise ne bien te ba bretelle na ye pat na ye vieux ko nenga ma ka ba likolo na ba suki Oli misana je mo appelle vous excusez-moi je mo appelle Zaïroa soi-disant dans la paix quelle paix Zaïroa dans le ndoki di zéro zando qui robonga tele dango abana zéro ko bonga jamais zéro atala bamboka batuto ya aba sécurité sociale la gratuit ba futo kumbonga mundele na mbongo ki sasa no so boti bana 5 pubuti ba o atele logo te bana ba ka classe minerval te zéro ndoki ya mamno so zéro simba te ndoki pona nini ngo mo kondane batu mususu mboke baby bazo boma batu masasi batu bazo liate bavoti batu bazo longwa tete to crédit ba Guadeloupe to kende bon faut comprendre une vie il faut comprendre une vie pour zéro za pays te là yo no mtema beza mboka te oza yo mtema mabemboka oh bino mboka bozo fu mbongo ebete mboka ni fu mbozo bebe semno kete bino lozo boma bino eza yo moko zaïrois na zaïroise bino donc tu te moi sina mobali zaïroise boza mitema mabe fo bosukola mitema na bino l'église ebele tondi na Congo tala l'église bandaka bandoki bo trafica ba tuneti l'église bo tsaki ndoki na Congo bo memaki ndoki loko na maki ndoki yango yo ma batina baba na msu baba mo msu 4 églises bino mo na église basambela nzambe te ndio basambela ndoki
peuple congolais obonga texte irobonene na mboka batu toye mais soki balakisi no moko boyo cop mo côté cop batu wana si faut pas remarquer que cop e baby zairwa tala mboka ma comportement na bino na mboka batu bino zairwa koza modi bino baba ndoki peuple congolais baba ndoki na ebite balo bamna na langi nini bino si ba séance de faisant kwa msunga ma paradis bébé pour na bana masumu na ngana sala ka pa na masumu na ngana mutema na msusu ko za wana de de dango abana zompa ben ba chercher dokolo bizala raté ko beta tata bato mukolo bongo api na 50 ans musupi de 50 ans aza mukolo api si moko na soba na suka bona zoka bale bo kate suki wana suki na mtesala ko mtu pasi besa ko mutema pasi yo be kata suki chayo soko chayo mi bibale ndi viezo kwa chayo 5 yo chayo mi bale na mona kiyo e natali yo na zoomé yo na biye na ebi o petit si viezo ko bitumba te o te livrer écoute par contre to moni ba vidéo moko ya na vidéo ma ya ba viezo ko pa yo za na sima mais cadret o faire nini bo cadre vie bo cadre vie ba biloko eleki to na mutu vie ozo bate akende wapi bo cadre vie oh bo so comme mo ya ke tout vie dae bana posa vie dae liwana esa bino nini po nini liwana esa bino nini bo souffrir ka famille na baba ndoki peuple congolais ela profiter na bano zairwa ndoki ozana ndoki robonga na teta bikolo muso ya mikemke omona bomba za mo intégrer mais ce ko batali bikolo baza intégrer batali zaize ele kolo munene bezana ba belle fille ezana ba beau gosse ezana ba to mayele ce ko bato mayele bakizengi bandoki boza mayele bandoki bino bandoki boza bandoki yo peuple congolais po tu ko sala ba marche à papa mba bosala wana po boza bandoki vous savez sur la tête peuple na monde ya Congo bato baza ntema na bakoza kana musu 3 Balon son battre bachar. Bachar. Eh, fumigimba wobi mboko yo no mboko ne be bamboka na dona posa okene kumboko ngo ndaka sani kuna. Bana na potonga inzambe. Na ko ene escalier pa 18 ya ko ya wa mbangu pi wi mada bazo lengela ngaile ba yozo bazo lengela ngamboka mundele. Obeti mutu heureusement ka nzambe pona lo ba viezo hotel la makasi te nzambe bite ezekela munanga za na posa na ye na famille na ye asali eloko te na bimise na trou au tu vas se trouver en hôpital via commune à palais vie c'est bon bois ba chor bois ba vrai ba demo bino demo esprit ni no ke fait bo beta esprit ni wana be esprit no bana kin ki kulu no moni na we bana kin mboga ebonga te bazoba ba journaliste bozala ki wana moko zolo babwe bino mo moni mambele ki bazoba nyama na veste wana même batatachi bategela ngo bongo te modele na mona teta na tachi wana uti mboka nini yo journaliste na bosa ni komono imbécile na ya basi wana ya basalite bote ba pour de belle na bilonge bibembe na bino nyama na finga bino na bomoni te bomena se viezo rote bomoni kite bazoba ba poubelle na bino na comprendre bino ki jaloux ki mutema mabe so bana susi mbo tele mukanda wana boya nango même no baba na basi bona mukanda na ndeni ba journaliste na mona bino wana na caméra bozana na fête ki plein ki momeya ki orchestre ba sangani kuna police ko orchestre ba bunde ki te ba yoka na ngate ba fika na ba YouTube orchestre ba bunde ki te ndene orchestre na ba bundi orchestre na ba bundi allez vieux ba bundi c'est ba beti to comprendre kulune leki na fête ndeni ke kwela viezo siko ba musicien ya kena auto na musicien boye to kena musicien orchestre boye to kena musicien orchestre boye siko ba bundi tende ba finya na ba kamera ba bundi tende viezo wa sa bien wa ba jaloux kwa mpema be pepe congolais ya fo bosanga ba matende ya ngena ba tango ba butu ko tanga blo ya bolim sanka ba pen viens nga Zoro va fiti ba koti yo babi vialala babi lo fala sa tête à Zoro hey ale niwe la la tata na ma paradis hey ale niwe te les news te boa mtema be baba ndoki tata bata mkolo nandenga na asimbaga nzoto nandenga bien hala pe manate bobete bongo bino bana basa mondo mambe ba bido soki na zalaki mama te
bapele kaka ma paradis solo bapele bolimbisa donc ça ba nyama moko dona mona te peuple congolais donc na mona te de bodu ba moni mboka na boka la ngo susi te bolimbisa nga ba okata muto ba okata ntona mboka lete loi ba okata bo ya no zela bino bandoki moni peuple congolais ndo ça so fandi susi ba bana mapoto bo sebla mona na mapoto bo mbana isasa ne ba boka ba susi na bango te ba bandoki ndenga zalo ndo beta mutu so beta mutu so pala bino wata na courante bona maite lo côté so ba camion zo to la mutu futu lo ta avocat te mutu ko sata 10 ans la prison ko ndo bimso zate mais on pour venir ko beta mutu peuple congolais ndoki mutu lo ko so beta za camerounais bo ivoirien bo bisanga be rwandais ko beta peuple congolais ce que vous bêtez de comme là koufi bino mo bomine ko na bino mawe o ekolo soni mama na ngapona za congolaise ko pour nini boye ko peuple vraiment bona ndoki bo asali bino nini mais bembe ba journaliste on so bozala kana bolimi sana fingi bino na longoli mutu te o so yo be ko za ko nga gada be binga so ngala kombo aboli o bi bembe na bino bazoba da bino bosali cop na bino bien de nous c'est plus de la bêtise zoro mutu moko yako kabola bitumba wana te mutu moko yako pekisa te vina nga okima anga la bimatana molimo nzambe vina nga okima na prince ve comme na mavelo koti libanga se défendre ako kate problème nini asali bino nini ena efeti bandoki peuple congolais bon photo comme matina ba moi biso comme suka la biso photo suka tala ba président mo de ya ba ntiye donc ya ba discipline président mo la robe belle donc belle esprit tout suka la bata bongo donc oui peuple congolais oza mutema mabe ozo comprendre ça bino ngandi moni ndezana pas camerounais, pas ivoirienne, pas togolais. Faut que meka bikolo nyos, mais bikolo nyos na. Faut pas meka biso pour tout ça mutema mabe. Bikolo nyos faut pas ya mboka na. Tellement mboka izana bazana ba mengo, bazana ba recherche bien. Faut pas ya meka biso ba saka na biso. Faut pas saka na biso. Po biso mo to mutema mabe. Tout ça na ba ninga. Tout ça na ba ninga pasi. Comment on a un niveau de ta vie à battre ça vient l'oroté. Après on comprend une fête au thé, des fêtes moi je ne comprends pas. Comment la fête il y a plus comment la fête Gloria, tu m'as bien sa vie. Viens voir dans mon raté. Tu m'as bien sa vie, ben na vie. Liban ne comprend pas. Caméra wa qui wana suivi Liban, wa bien vie Liban donc cop de salamande elle vient kotaki. Ni non peut no kana manette vient l'attaquer. Biba brete la vie. Beka ne vient zala qui ne be sugi na teka 6 na moto. Yo on peut no bobo mo vient moi bobo mon papa bat. Bobo me kufa. Peuple congolais ma ouais, nous en sommes à la bonga bitala. Nous sommes là comme moto et garçon, mon père, mon gars, moi si mais mutema ma belle à kata mutema na. L'église là bando qui botana kini na belé na. O église wala bibi nous bando ki na bando. So mon mboka mobimba, l'église leke belé ke entreprise. So mona. Ba entreprise za taka l'église na mboka mobimba so mona. Boîte na boîte moto ko luka mustato boîte d'intérêt mais za te na mboka mobimba. Yo mo vuko ma beso banyama. Mutum zo sa des jours liete. Yo vuko ma beso banyama donc bilo ko mamutu pour la bile le roté na mboka na. Il boit dangereux à cet pays là. Non mais ben vraiment dans cet pays là. Vous êtes trop dangereux hein? Quel est ce pays? Hein? Pour ça bandoki. Boto bosta la vidéo boto se prendre ba beti vie so ba bandoki wa mtema mabe so que ça na passe no tata na bino ba sali bongo bo se pe là vraiment. Soki nga na zalaki tongo tumba mana bino na ba malimex na ba pétrole pour l'ortika te bobeta via mukolo bongo surtout vio nga na yebi vraiment bongo a atrikage na miza makasi ya emero bima na sepeli na bino te na sepeli na bino tamuki te bilo boni ba mise bobundaki te po bofinga na yicho wa mise orchestre bazalaki orchestre bazalaki bobundaki te point abine ba mise na so disait bon ba vient dans les news même ça on va pas ba misère boye ba muso bazala ba yebalite ayebali kutu te so ba tena pas les news te ba kotala été ba musicien muso de bazala ba kizengi boye ba ni bisika ne pas ba leader na no ba yebali no ba yebali ba bela bino ba musicien muso mona kutu ko ba kizengi kutu de mikinza na vase ba kizengi ba yebi te to ko vient les news a tena page te yeba na kute
bana métier na musala soka sali vidéo comme la sur 1000 vues coûté 100 vues ce qui vient nous ajouter comme 30 000 vues 50 000 vues ba yebi ole musuzo mo jamu ba code pas basi na poto ba so ba tula na poto bino mboka na mo vivre biso to vivre to posa na ba code à part no ba député to ba salanga o ba yoro mboka na ba no lieb no bino pepe comment no beta bon no souffrir car on le lara ba code bon souffrir pour fombo ka moko bo edongi mboka mo ezanga pitié bo beta mutu no mboka mo ezanga minda ba pour faire ba lingla ba Thompson ba mo salite na batika ka polele ba nguba ba mo salite na ba ndoki nde ba zamana ba beta mutu bon bo tala yo no ne cinéma beta ye kate suki ba cannibal bo liara bato ba cher ba mission mo bosila bozata na ben partité boza bien te donc biso de bibino ba mission so ta mane tinga ma paradis ngana ba mission te ngana ba leader ngana ba mission te ngana ko pena mission non ça non ngana ko pena post na yo po yim to sala post la po yim to sala ba spirit ya banzemo ngana ba mission te ba fio ba journaliste ba salité ba zoba o ba fio ba zanga ba bande génique o tana scène ba ngwa imbécile niama kaki bostanga ba classe ba journaliste c'est gagné bino bina za journaliste ba micro ba bika ba micro comme la blonde ba synthétique dans ma bouche c'est quoi cette histoire Nelly Munduka ça se fait pas Soka Koufaki ba journaliste bi fion to ngana journaliste ngai foki fuantanta ngai soki pinkinte ben imbécile nia ma journaliste bino ba journaliste bino pour se prendre merci internet pour sur internet ya kate ba yeba bino kutute pour biso ba yeba sur dans la poto to na facilité wa na ba jigala no somba ya mike ya pasi wana bandoki ba via bato no bandoki bumbo ma via bato na nini avec même le basket était suivi bino ba mission bozo belé bo kasa ba leader na bino ba bongo na ba vie boko luganda na bino te ba musicien soi-disant ba kuluner ba mission ba kuluna ba mission ba cannibal ba journaliste ba cannibal bon mais ça c'est normal viens je faut comprendre bon ba message te ba makila ba tu ba nyo ba makila ba tu ba besila ba tu ba journaliste moko donc aujourd'hui internet ba ba makila ba tu chaque jour o lire ba tu chaque jour ba ndoki biso to mona ba makila papa mbate makila faut pomper ya mbila ya ba qu'est-ce qui se passe mboka mo ezanga sécurité fo mboka moko boy donc mboka ba ko tona ndako ba bomina yo na bana na yo mutu pa lo beloko te so bozo na famille to ke ka bon fo mboka moko boy vous avez la pose via tant mon bagarre de corps c'est ça mais qui t'en zamba tombola yo pas ça ni bon autant mon bagarre de corps te viens na zoro c'est que vraiment la ligne ma classe vraiment ça n'a pas si mon vieux et ba te pas si ma parole donc qui passe na bien non son azaki qui veut ton auto bon na bon mais viens balasima 4 gardes de corps pour ça ma mon bagarre de corps te ma paradis bazali son bon vie petit no banel ka ballon d'or bazali petit no ba chercher ba dokolo bazali mbala sima vie vraiment na mboka na e fombo ka ba eda ngo bala bazali e fombo ka vient na mbala sima garde corps 4 garde corps vient mboka la ko tambola lo yengete fombo ka mboka beba mboka mboka ba cannibal vie mboka na ko ba garde corps vie après si ko zali ba tu ba ye ba TV pour la star ha mutu mnene vient na zo et si ko zali abino to quitter la mboka la femme bota ba petit la ba fo ba petit ba nyoso na longoli mutu de ba fo ba petit ba fo bi kelamu vient ba la simas ko ba fo ba yaka abeti ma porte va contre garde corps pas identité comprenez bien la zo Marie Laure moi kana Canada na Leli c'est trop méchant c'est trop méchant mbala sima vu moi na poto ya Victor on va na mboka ba Switzerland on va dans mboka Suisse mboka les mbongo ebele viens barasima cigare de corps toi ta gueule on te va statut tu fermes ta gueule Facebook le kuta tu niques ta mère ok voilà mbalasima viens ngai ba garde de corps pour mboka na yebo interdit mboka na te Congo mabele na ye mabele ba koko na ye akokende mboka même biso ba satali bolo bokaza boko te dinga mboka na on a mutumo ko na liba na batino so bakuluna
soka yena ko boma ye o boma ngai te mboka bakoko mutole kunda makuna mboka bakoko mutu moko interdit nga mboka na zate wana mboka bakoko mutole kunda makuna nakoya mboka na nga po sem eza mboka na nga make bino mo baba nyama peuple congolais boza no ba nyama bo ndima baba nyama nga na nyama te mboka na nga nena sali makambu na nga abi Chantal Bola kitina ona kisasa oke bono sika Chantal Bola zana ndeni oke bandeni boya bobo mangala kufa boza molimo po baba nyama obilo ko boma muto comment tu zokata mbisi obimbisi na fleuve bomi bino nzala leki bino tellement trop nzala abi kumtema beto bengo nzala yango pays wana na ndenga mabete to sola to bato ekobonga nango te so bino bozokasa mbonga ne kobonga soki bino bozokanisa muyibi za makasi babomaka bato mwana bomi mama likola lipa jwa niveau etre mwana ke likola ta mama lipa bavanda ta pasi bisengo te mwana bomi mama likola lipa pene boluka nini libérer Congo libérer Congo libérer Congo libérer Congo quel libérer Congo. Les Congolais baba cannibales bolira batu baba demo baba ndoki mboka mama mabeza makati mboka batu basala ya kitoko pays ya bien paradis mais ndoki tellement za Congolais bebisa mboka batu na banzeta manga ebota lisusu bien te na mboka po zayiwa mutema mabe no tellement yo batu bozala mboka bombo biso ba mutema mabe na siko mutoki na bino bozo tambola ezo kita ezo kenda ba misisa ba manga ba misisa ba nzeta mbila ya ba nzeta ba tondolo ya ba nzeta ba tout allez mabe na bino masumu na bino zo kota la misisa ba ekota ba nzeta ba biloko na ezo kauka po mutema mabe pasi zo kota kaka ba dieme zo mona na susu te po na nimi toki na bino bozo tambola zo kana bi so na zo mutazanga mbongo na bomba ele loko yoka allez mutoki na kiti mabele ba koko ekiti koko bayoki siko bato basala mo musu bazala msusu na 1000 personnes la msuka 2 personnes basambela nzamba basolo bango nyonso wana basala bato mabe ale mabelet ezozwa yongo zo mona na Congo zolo na subilanga bilanga zo kola su bien te santé za tusu tema tembela kala zo kola te pondo zo bota mingi te po nini mutema mabe ya ba Congolais kitina mutoki kena mabele ba koko ba lembi bino ko zo respecter mbeka ba koko te sko ide la nza rani tini bref ça na mona blo tapi no sekanga bitala bato banda bo banda ba libérer bino bref ça tout cela pour kalela la bino ngane bo mesena o kanila nga tout cela de vérité pour vos amis tema mabe Kongola 4 mlinga le boko dans les chètes même si ko la lipa kati le boko pa dukola lipa ala mbongo hospitalité ba ke ba le boko se kata ni mbongo ba ke no desate lipa on bo liete sukoyo yu kati mlikola lip sukile msu ya 10 centimes sukoyo hospital ne kuna so ba 5 msu $100 obima Congolais mutema mabe dadango abana Congolais mutema mabe vena ngazoro na leli resmara vie nzambe a guerrier yote mutamokilité nzambe a guerrier nzambe habite biko bokufa vie biko da vie tolela ya matanga tolela veda ye yakende kitoko cheval bleu tolela mobali na yeme nzambe habite ana famille ana bana asali ne pe lokote nzambe comprendre no banzala na bino kote no besima bo ba kanibal bolia aba tala bokuma ba niveau bolia ba nya chaque jour bambwa batukutu bambwa maboma na quartier bazala sute na kisasa ombwa liboma zala sute po bino bozo lia bambwa e reste ba ngungi bazala ka mikie poso ba ngungi bazala mtu ba forma meto ba mpesa minene meto ba mpesa zala sute bandaka ba kisasa bo sili sala ba mpesa mo kalinga bango bo tiens na place ba makelele et dans le sens peuple congolais ozone déjà mutu bolia mpesa ce que saloni oche brochette na kate likela osali olie kala tenes babat maile no momela makila bat bando ki peuple congolais et on moni bino biso photo moni biso no zana photo ke na ba camerounais to ke na ba togolais to ke na ba ivoirienne to matiti to suka la martini suka to ke kaka ba ke na biso ka bo biso mo to to bongo mutema te to ko kende bongo to ko kende popo sa mutema be bando to ba chaf na tiki bino. Franchement, na tiki bino, mais na méchant mabe, na méchant na on a s'appelle l'oroté. So vivant na poto. Mais pas na ngana olela nzambe kamta yoko. Moni bino nyo sa mo bumi se viezo, ba modi. Soko za mo soko bala te. Soko za mo bala ko bota te.
Ozwa musala te boza maudit. Na yo mto kende sur na sima soi disant. Moni yo. Nazo information bien. Pour nazo information bien na n'importe quoi te. Nazo information bien. Mais viens dans les news là. Viens zoro parce que dans thème ma casse royeba tena ebisa viens na zala qui veut to bomani na bango viens na ngai viens to bomana viens to bomana otika ko tout vie yongo vient mbala sima vie 4 gardes de corps ya j'ai ko tout ce ko ba petit là suko ba petit là ba fo ba petit là on ba sima mi ko tous les petits là ba fo ba petit vous comprenez vie mbasi mo ko ba petit so ba ya ko vers yovi ayi suko bon ko to ta vision garde de corps si bon on délit je na ko la petit on ba garde de délit c'est lui ko ta bango tokos bongo pour faire pour moi la poto open na là vous comprenez vie voilà mais écoutez les lotés mais peuple comme on a maudit pas faux peuple donc n'habite donc je sais pas faut que là moment ko boye na sala na mokili ya Congo faut que là mo bandoki ba shomo bino yango mboka wane ata ko basali zo diriger biso to ndima po biso moto ton terme B et simbate et ko simba na moté otika no mukasaka mutu le marche to kende boye le to sala boye le lo ndenge inketa te ya lukuta wa bandoki boza bandoki boba no bana ki sasa bona na poto bo changer mabena no mo mimi na poto mabena bino mimi na mboka bato tina mboka bato ba bule suko mambo eleka ki bolimbisa ya mwana wana bana ba refulek na kisasa bule suko mambo za mangunda maboka ka baboka banina boteki de secret bino moko ko mo te suko ba expliquer ma mindele ba vidéo na ba français botala mabeleki boyebebe non moi ba pas m'interdit bino pena su pepe ko bo boka songunda la potote pour boza ba zoba bo bebisa ka partout boza ba kizengi bosala makamo bozo batima mtozo sala so ba l'action c'est bon ne tu commences sur le magazo ba yibara so ko yibi bilo ko ndele ka bien zéro de sur la collection a m'équipe li pegeleki mais silit amo ke kuna chaque jour ba ficher longier à la bebisi magasin so magasin avec bilela te ba bilela ndoki a bebisa ka partout beaucoup de rabat ba beta ba kuna na bango ah bien ba via mikolo ya poto ba yali bino ba no mikele boye tout et baby bino bando so kita la prison on m'a ba gêne ba zéro bandoki do ba zéro ba leki bandibu na prison ba leki na ba kolombo na prison ba zaïro peuple congolais démon franchement angai so ba chanzare kolo mama la baguette magique na tika be pa mboka le chanzara comme si mlomba mo mindele c'est no mtema pour boza ba démon yaneli munduka eswanga mabe vient nga zoro hey ya les news vient nga les news vient nga boga vient nga boga ade ba petit na ba chanta libola vient boga vient na lela yo mabe motema cheval blanche virumela de l'osso to kuta suna o vizaka nzambe po vie wana ya mboka tv samela nzambe kuto bimi viva wala fomboka vie mama mwana ba betala msu nyoka ba mwana msu nyoka bulanga so bakangi ndoki na bakangi ndoki na congolais akeno sa ko ndoki la msu passe ma pesa ki ndoki na passe loko les ate parce que bakangi ndoki ne obi ndoki ba bomaka ba tsai kuna pine ba tumbi ba posa ngaza congolais ba ko longole malade sa malade mo ko longole bo cadrer be bango ba bomaka bobie siko makila bato bango mo peuple congolais boma na mboka wana biso mo ba congolais makila bato boma on nani o chepine on ndoki obomi o mutasaki bo chembeli siko ba makila wana pe kabli bato boma bango ba congolais makila e kwa mpika na mboka Congo balaka no mabe bandi bakaba frère na bino nso mobete ki vieux obo makasa kufi makiliana etangi na makema mabela Congo bakoko bamoni babi ah baso bomona bango na bango yango mboko vraiment biso clé toko bon samboko biso bakoko ti bako comprendre ti peuple congolais comprendre que oui tozola mitema mabe faut to changer to tika ki mitema mabe na biso ale bakoko bafungoli nzela wa ale mboke bongi moi président yemba mo munduki tum wo bina filet moi même sous kaf batie bino kaf tum wo eloko ezanga bino ya mwana bwani ya pe mayele kimbangu na bilenge eloko ezanga bino na mutu za bwani ya pe mayele boza ba nyama
bomi betaka tolo te congolais za mutu za nyama moni nyama po nezo semne nyama olia mkono soki nzala donc neti bino baba nyama bakanibali bolia ka bato so zo ne pe matembele na palin okoza mwana po kati mutu o mwana limwe to kati mutu ozikisi ye miso tie na congélateur zo na peuple ozo lia oyebi ke mwana na po na nzala congolais ndoki ngana sala musa koki bimeki tongo yakendeki aéroport bon na makambo de kweli biso boye tout ça là na paradis na lalité mutu mobima na bengi na bengi uvela ngadi de masuko ba bande fama bivia didie ndeni yenywe hey ale nywe boko kate bwa lejita ah meto oyeba ngana tigi bino mezaka passe na mutema ndebo beti vie zoro bonga sale loko te papa batazo kima ebi mboka kutu beta zo kima yongo obi ke epesi batu musu na poso oyeta na mboka nezate poso va na mboka ngezate goûter dusu banga so keta na kisasa na musu voisin hotel ko balukelo la musu ko ko so la parfait ki toka balukela bomio pa ibo parfait mboka ba shor mboka ba demo obo menanga vena nga zoro mabia la sali bino nini méga star yo follow kata fête oui via bungi baby so baba beti vie skotuni via za po via bungi kata fête ke luka vie beti kama mba continuer fête yo suko fo bimo to tuna suko na beti vie suko je sais pas pour non za ko lo fête so ma nzamba so yo kayo ke yo zala kitele ba beta vie zoro po suko bima ki démonstration na yo o lati vie na nzoto bobo mangana vie nem so mambole nge yate bobo mangana vie sali nini mais tellement batexi ba no ba niama ba no ba zoba ba cannibale peuple congolais no cannibale o liaka na mutu obeta ndeko no congolais nde obeta rwandais ba rwandais ko baze belé wana me luka ba baze belé junior mundele kutaza na rwandais ki na neki sasa zonga ka mutabeta ya sana ete donc bino bozo beta bino ba zairo ba peuple congolais makile na bino propre makile ba koko aza kuto nini te o camerounais te o moitié camerounais o moitié bwete Congo ne grandi mwana mboka tata bo moko mama bo moko ne mobuta loba mais ça passe pour na bino ya on peut congolais boza modi moni bino bo bonga na bino te moni mboka na chito na bisi bino tokotanga tozama bino na beti gaza tokotanga ngala bino Cameroun Côte d'Ivoire Ivoirien Côte d'Ivoire ba mwana batu mo Ivoirien Togolais ba bikolo mse zangani oh bata Santa Africa te bango si ba akufa mususu nini bikolo mo bikolo pesa ke belé bango nyoso na mo bango nyoso fo ba leka na parcours à Congo bango nyoso fo zo ba poste na Congo après biso ba Congo to yo comprendre ndeni suko ya neli munduka suko mo ndé mutema no suko le ga nele bi nele bi ngasa suko la yanga d'accord double H yo suko ndeni mutema no o suko li suko ndeni so moto na suko le ndeni suko ndeni to remercier ba koko to zo pas ba koko biso na so ale Congo ezulu kombo so boy 0 au revoir.